Bote bandeko balandi. Et c'est on a ba onyo so bazuli baku munene akolanda biso mokolo molelo mercredi 13 avril 2022. Wapi tozwami na résidence ya papa Diangenda na mokoto 87. Wapi ba mama bazwami pona kosangana na spécial le 27 avril. Yango yo biso tokitaki pona kolakisa bino comment ba mama bazo se préparer na mokolo yango. Ndenge bozo monaka na sima animation zozala mate ezalaki. Wapi tokuta na mama moko yo parmi bato bapesaki mateya akolakisa biso ezaleni ya mama mwindu ndenge nini mama tokoki kolanda na sima na yango tokolanda déroulement ya programme ndenge ezolekana ambiance ndenge ezalaka na bamama voilà matondi mingi tolanda na suite nini ezolekana na sima na biso. Bote bandeko balanda ki membre international tozoni mokolo molelo le 13 avril 2022 ndenge tolobelaki bino liboso ke wapi tokozwa mateya lelo tokoyeba histoire comment bamama mercredi ekoma ya bamama comment bamama babanda kosangana mercredi nini bayaka kosala mercredi voilà tokutani na mama monene libaku monene akokutana na mama bino moko bokodécouvrir eza bino ebele boza wana boyebi déjà ye na kombo na makambo nyonso na bino bato boyebi ye te bozodécouvrir siko comment akomilakisa nani azali mama mbote mbote ya papa merci maman na ndenge tolobaki tokodécouvrir comment mercredi ekoma ya bamama ndenge nini voilà mama mercredi ekoma ya bamama ndenge nini l'église kimamisi lisolo kozala ndenge mercredi ekoma ya bamama papa Fumalo, papa Diangenda mutapesa kabisho yango. Pamba te mama mwilu azalaki ko tambusa ba ngomba mokolo na misato ezalaki misala mama munda bundi tumba memi ngomba abombi yango kino akomisaki yango na suka tanga za kokenda sali remise reprise na papa Diangenda. Bon, tanga sali remise reprise na papa Diangenda le biete yokana nokutu liloba ya mama. Papa Joseph tala ba mama na yo ba mama botala mwana na bino batikela biso charge ya ba papa alobi tala ba mama na yo okosala na bango ndeza li biso ba mama mwasi nyoso kimbongisa zali azana charge ya libote santu ya ba papa ya mokumba pamba te babenga biso soutien ya église na soutien ya église na mokumba mama mula memaka yango wana mokola misato papa Diangenda apesaki biso mpona biso ba mama to sanganaka to soutenir église na kutala mokumba wana yango to sana ngomoni mokola misato biso pe bata liboso te papa oyebi yango batu na tangu na kala bazalaka mokola misato bazali kokima makabo bazalaki kosenga makabo na bango koya kosenga masungu na bango bakoko na biso pe tangu batata na biso bakota mokola misato ezaka mokola mabondeli makasi tango biso toyo kozwa yango lisusu ako na biso bamama yango na ezaka pena mokolo na biso mpenza ya kosenga ya koluka kimia epai ya nzambe nde yango na ntina biso toyelaka na misala. Vraiment merci bandeko balandi tolobelaki bino ke lelo bokodécouvrir makambo toyebaka te na ngai na olobela bino nayebaki te ke lelo ezalaka makambo ya boye izo ezalaka journée sacrée oyo likolo efongwamaka mama tomoni bino bosangani bato bazopesa bambongo biloko ngo ezalaka ya ndenge nini elekaka ndenge nini vraiment omoni mokolo misato biso toyaka maboko pamba te mama nyonso kimbongise ayebi mokolo misato fo amemaka mo eloko wana mpona koyamba bapaya eloko wana esungaka baye na baweyi na biso bato bomoyi na bapaya na bao bato nyonso oyo toyambaka balesaka bango na biloko wana vraiment bandeko balandi bino moko bolandi mama nyonso soki liyangani ya mercredi eza kokendeke maboko pamba te eza important biloko tokomemaka babi elesaka baweyi na biso me na nzoto komona moweyi ya elei te me na molimo na ndenge mosusu bazoleisaka bango oui mama lelo eza mercredi mateya ya mercredi ya lelo bamama bakoki kose comporter comment
Exact pour le 27 avril. Comment les jeunes filles pesa makapona mercredi bayaka te bamona ka iza ya mama mikolo. C'est comment ils ya ba mama kaka ya mikolo to ba jeune fille peut participer na mikolo wana. Oh papa na ngai misono ye moni. Au moins ba jeune fille batondi wana. Ba jeune fille ba maman mokolo misa to ezali mwasi nyonso. Oye ba kateke biso basi tozaka na secret. Toza na secret munene po nani charge munene pamba te tata nzambe tanga salaka Adam tanga sali Adam asisi po ko sala Eva ladisi papa Adam aladisi epongi azumu kuwa na ya sali mama Eve tango mama Eva bimi est-ce que bazanga ki disolo ko sala tata nzambe bazanga kate pourquoi ba pesa biso soutien ya ko soutenir nzambe asolola ka pe na mama pe azana charge moko ya memaka ndango mona kasuki babengi kake mama bayaka mingi par rapport à batata lelo yebiso wana ba mama ba jeune fille na ba mikolo to sangana kapona ko yeba moto okoko fandela ndenge nini na kati na famille entourage na yo et pe na kati na likomba ya ko total saka esengeli nini lelo ndenge to yeboki to enseignaka ba mama bilenge oyo bazana ba petite fille ba grande fille ba mariée toujours bango na ba catégorie ezaka na mikolo ba catégorie wana nyonso to ngwa enseignaka ko lakisa surtout moto okofanda ndenge nini okosokola ndenge nini wana na bomoto okoyeba ndenge nini okosala soin ndenge nini okosala bakamuno surtout ndenge nini wana ya bonzo mais ya bonzambe pe toza na charge papa le biso to pesa kimia na mokili tata moto apesa ka kimia zalaka ndenge nini il faut enseigner moto pour ko luka ko tia kimia il faut zanizalela malamu il faut ça moi c'est makase mabondeli moi c'est maloba malamu moi c'est ba réponse malamu moi c'est ko raisonner molai pamba te na tant moi ça zandenge wana ndakuneza la kimia mais ce qu'on a biloko wana te on pense à kimia te papa le espoir du monde na biso ba mama kimbangi se nyonso papa nyange na bandai côté ya biso to ba mama espoir na yezali pa ya ba mama nyonso tout to la désalé la mama mou zalaki margué belge za ko tungisa ye bakota na kamba te memo pa ya suka koti kama pondu na ya lambi wana mona bongisi ba pa ya balesi ayoki bango abondeli asalisi atindi bango na mai basokole sili basilisi na bazonga mais belge azotungisa soki basilisi ye tanga ko bondela mutu na mutazongi esikane na kimia tala charge mama mona za kuna lelo biso to komi na charge ya yamba papa ya batu nyonso yango nde na lisanga esika tukuyebana lelo bazote ya biso nini misato papa lo bangi na biso bolingo mibeko misala ali bozoko détailler moko bolingo ezali nini bolingo ezali loko ezalaka na kati na motema we tinda ko sala malamu soki yo ozana loko wana te tinda bolingo te oyo azana bolingo ko sala muninga de mabete akokanisila pe muninga de mabete akoki ko tonga muninga te akoko sala munini mabete oyo azana mbuma bolingo ekotinda ka ko sala malamu ko zana boyambi na kimia limemia botosi bobangi na njama et surtout bobangi na njama soki ozali nango tokosenga ndenge toteya lelo oyo mutu nyonso to asenga bobangi na njambe pamba te basombaka na magasin te nzambe nde mutu apesaka oye osengi tata yanga mikolo nazotambola malamu te pesanga bobangi na njambe na yeba na banga na tosa malako oyo nzambe akopesa yo tango nzambe asalisaka komaka mokanda te akona lelo na kosalisaka ngali te yango nde tosanganaka ntango nyonso kopesa moral na bamama mama nyonso to koyeba oyo aza na problème kolingola na kanda te kolilo kotomisaka motema na makambo ebelebele te mpe tia espoir na tata nzambe kabata likambo na pesa ye omoni okoki te tia mabolongo na mabele senga avant tosenga aide epai ya bapapa yo moko misengeli nanu oforme nanu dossier na yo yo ko former dossier bandi ko sengo lobi tata talanga likambo ndako nangeza na kimia te tata talanga imakambo likambo zo tungisa ngai tango sengo sengi soki omoni yo puso lobi ke ezako simba te
osengi aide pa ya papa tango yoko benga tata sa yebi dossier tango nyoso te lobi nango soko lobi kana komba tata ngona peli moson tata nzambe sa yi mwana nini ata lika muke mko sengi mwana pa na posa lika nzamba ko yoko résoudre problème na yo mi yo sengi te olobi te nzamba ko kana akosalela yo ndenge nini eloba na bakoko batandelaka mopaye toko oya monanaka papa soki yo monani na lisanga te osangani na baninga te mpona koyokama te mpe na makambo ndenge na ndenge okozwa mayele ndenge nini nde amona likambo tolobanaka mpona kopesana mateyi vraiment bandeko balandaki mbango international lelo tolobelaki bino tokodécouvrir biso nyonso mpo nga mpe nazodécouvrir makambo nayebaki te malgré balobela bamama mais biso nyonso toprofite moke ezobima na kati ya toretenir tomonaka bato ebele na bamission na biso surtout baliaka biloko on sait pas biloko wana ezalaka bamama nde bapesaka ku bato wana balia soki ndeni c'est comment omoni nakokoloba boye afiki efongola restaurant toyokaki annonce ya papa tango papa Arma wa basoleli na mibu elekaki kuna lobi soki bamama bakosala taka mwa restaurant elesaka na bana bandeko bautaka mosika tala kaka nde ezalaka mwa pasi yango tango toyoki yango ale toyambi yango biso ifoto fungolisa restaurant malembe tosombi basali tobongisi makambo nyonso to ta toyo kokoka tokokisi biloko na biso ezalaki anniversaire ya papa Arma nabosani ane yango tolobi kado biso tokopesa ye restaurant mama mbuli ale tobongisi tokei wana papa etala abi kado oyo ekotinga na kati na motema soki kado oyo te nga moto ya liboso na kolia apoti tokakozwa biloko tosali balobi bobongama tobongisi aoka na mokoto ale tokoyebisa bango bayaki na papa marto baye po ete bakokozwa biloko bango bato ya liboso tomoni bamemeli biso bana moko mike toyebaka pa epango bakuta te mwana na mwana azwi sani ali bazozwa biloko ali bapapa baleki bakei bapesi motu nyonso to bakokopesa bapese biloko tokaboli yango na bato nyonso to bakokoli banda na ntango ya restaurant efungwama ti lelo elesaka na bato awenza bayaka moleki nzela soki oza koleka oyebi kuna balambaka kota na yo kaka ozwi biloko na oleko amati sano tiki oko topesaka yango nde moto esungaka elambaka kuna na mokolo na yenga ntango tolekaka defile biloko biso totikaka nyonso tosaka yango elesaka nani bapaya na baleki nzela na biso moko mpe soki oye mosala boye mercredi na lera pose omoni nzala esali yo oleki kuna ofandi ole tina misala na biso nde totongi ekole ale bikateli wana nyonso to na bakomini nyonso to bazwi ya kopesa tosangisi yango tosali magasin na biso moko kuna yango nazo bato nyonso baza kolekaleka mpona kolamba mpona kolesa yango elesaka bato yango yo omoni bato oyo baza kolia kuna vraiment bandeko balandi tolobaki lelo tokodécouvrir spécial le 27 avril tolobaki tokodécouvrir biso nyonso nzoka bamama baza na mokumba monene bakosalaka eza kaka te mama ozwi bameshe otie bitiatia ozoya te place bamama soki toyaka te kasi toyebima te ya boyeke bamama balesaka bato ke bamama baa na restaurant bino mpe bandeko baolanda biso est ce que boyebi ke bamama baa na restaurant bato ya motema malamu saki ya loso saki ya wapi bino bato baolanda biso ya bamboka ya misika mpe ya pene bamama bafungola restaurant mpona kosunga bato nyonso ndenge mama mwilo andaka kosala bango mpe basali na nzela wana kaka oyo tozali mosika moke toza nango bamama baza présidente ya bamama azali boka contact na numéro totieli bino wana tokotia bino na contact na bamama comment bokosola na bango nini ezozanga bamama baza na bainitiative ebele lelo mpe bakoki kotelema ke lelo makambo parasole esili basali batante eza baide na mokolo ya le 27 avril ndenge ezoya liboso bandeko baza mosika milulu ezose passe comment message nini okolancer baretenir nini prière ezosalama comment babongama ndenge nini mpona mokolo ya le 27 avril mpo eza mokolo monene ezalaka mokolo ya pasi me lelo ebongwani esengo mpona biso mosusu
ba maman va retenir nini comment ba bongisa mukolo wana omoni bete le 27 tozo préparer ngo mingi na mabondi avant de manifester dans tout boy faut base spirituelle ko kozala kala mingi to bimaki na ba prière na biso ba maman pour ko renforcer bagage na biso spirituel yango le peut tozo ko le matin chaque mercredi ndenge to yaka to kota na biso na mabondi comme so ko yako mona so to komi ba maté eleki ba mama misatu to kabwane misatu charge aux anango kitisi allez au bandi prière ba prière no bo bandi 3 ngonga soki ekoki to beti maboko to pesi sufinité lité wana ko renforcer force pour na oyeba musala soko za ko saki fo yeba tina nango ndi yango to pesa kamwa nani kamwa liloba o encouragement pe à côté à dresser mutu tant ko yebo sila ali to côté la biso na misala maté ya 14 les qui a les misala ya biso insisté ndek to sala kuna to ko tonga misala na biso ndenge biso ko to tonga kango kaka soko ba lobilo kwa neti école to tongi e tribune to tongi to yamba boye to mpesi donc lokola ni préparation abo to utu ko kata bikati to ko sala ndenge ni mukuru fête wana batu ba ko yebele batu fo alia ba mela mukuru wana pesa mukuru fête ozo mona pe to ko sepelisa batata na biso moko pe lisusu yango to ba modèle ni to ko zalela mais to le mama bondelité mama kimbongisa lala ko lokole te na nzete te nzete soko kati obwaki yango na mai akoma ngando te eko fanda mbula na mbula tozala ndenge wana te o avant ya kola lo bondeli tant yoko bana o bondelo lalo la dem so mona ka moko ko lingana moko ya ndeko so fuka mabondela o tala pe o la kitata soki ngonge ko kia di bondeli la musangai soki moyeza li la musanga tata poete na ko bondela na solo nayo o ko mona le msola lo ka so sentir ko mutasimbiyo o tala montre kuna ere ko yango na nde loko toza ko lobela ka tango nyonso et puis na matin na biso ndeko to pesa to laksaka biso papa da ngenda expliquer ki biso bona plateau de bateke alobi bana na ngamu kola misato za mukola bule banda 6h du matin porte de couleur fungoma dale kona so bo fuka mi bo 5 journée mobimba wana nyoso ko senga tata nzamba ko akoyoka donc on était bien pas la donc on intermédiaire des athées yango de loko to enseigner na ba maman 6h du matin fuka mazong sa merci na tata nzambe pa matin mingi to sala ki ebele papa na ngai na maladie ya covid oyo tozala ki ebele baninga mususu se bakei biso batotika ata merci apa me pata tanza moko pesete olamgina tongo pesa tata tanza me merci kumisa ye azo lokumu na ndenga bateli yo a commission lelo apesa yo mayele pe abatelo na sama papuna soko bimo bimi remerciement ya pamba tozangisa kangote tango yo bima na nzela pe tango kene pa mpamba te oko matina mutuka tata na matina mutuka batela mutuka oyo tata zo yoka tango zako ya tango yoko koma okoti na lisanga okoti na kati na lopango lokwa neti na mokoto tata sena komi metala likamuna zali na yango nazana dossier ndeko na ngato mona na ngaza na passe to camarade na ngata la problème azana ngo okamati likamuna yo no pesi tango yoko koma na prière on bani ko senga tango bani ko sengela ye tata nzamba ko yoka ayoka kape amona solution pe akopesa tango ko bima oyebike oya mataka likolo na ngomba ko luka yawe azonga kandenge ya kotelite ndenge to yaka awa mercredi solution to pesa ngoko bo solution nyoso ko senga nzamba ko pesa réponse ndango to mercredi na pesa to benga o mercredi solution vraiment matoni mingi mama matoni mingi lelo tozi chance ya kolanda mama na moi tango muke oyo mercredi prochain tokozwa temps ya kolandela ba schéma nyonso ndenge lenganaka bozaka brancher ce côté bokolanda comment ça se passe ici mama message no ya suka ya na mukolo mwa lelo po toko continuer kaka mukolo mwa lelo za nini na bande ba olanda biso merci mingi na ba mama à travers le monde to tombeli bino efandeli malamu kimia na mabota na bino nzamba pambola pe bino tozala kaka makasi po ete toyika mpiko
tozala ba soldat ya solo solo oyo kopesa nzambe maboko mama lembaka te mama za soutien soko lembaki lamuka na pongi pona nini baninga bazambosi bazali kokelenga na lala tata nzambe yaka kosalisa ngai problème nyonso oza nango lobenga papa Simon Kimbangu yaka kosalisa ngai na problème naza nango ngai mpe nalingi nazala mwasi mpenza ya solo oyo nakoki kopesa yo esengo zuwa ya molimo mpe ezalaka omituni mpona nini ngai nakopesa nzambe esengo te nasalela nzambe nzambe asalaka ngai na matière nini nango ngai nazalaka ya kolemba boye yaka kosalisa ngai akosalisa yo nde yango wana na souhaite bamama nyonso tu mokolo molamo bozala makasi biso banso tu tosimbana na maboko à travers le monde topesa na sango fête ya mama mwile komi penepene tosepelisa koko na biso mama mwile wa bondeli biso etumba mwasi na elombe oyo azwi biso trophée ya kimia oyo biso nyonso oza kolanda ali koko na biso benga ya koyoka akozongisa réponse mokolo malamu na kati ya mabota na bino à tout moment, bazar côté à Bisso. À tout moment, bazar côté à Bisso. Les campagnes de Koumounene, tous les Goyoka, le bombi peto saledi. Mais les Noba, Oyo, Ngaina Yoto Tigana, Bobé Katna Mitema na Bisso. Bolingo, bolingo, bolingo. Katna bolingo, pour ça, l'un de vos passes, ils ont solo très difficile. On a nini autour la bolingo. Ezale le mususu pe e bongi na ngai na yo to kotika. Oyinana ozala motema mabe envers bandeko. Des fois mutako ko loba ngala sana ezale boete na sana ezale boete. Mais na maloba na yo pa bandeko, na ezale na yo pa bandeko. À la place où le cas est au bout de Kimia, au bout de Kimia, au bout de Kimia,
ezali wana nyonso te memaka kimia te esika bato bazali misala c'est vrai des fois tant kotala misala ekomona lokanisa ezali kotungisama mais kotala mpe ekoki komonana na esika oyo bato bazali kotambwisa misala bazali okorealize ke oyo ngai na yo tomonaki ezalaki mbongo ebele eza nango eloko moke ezali teke bazali kotungisa biso ezali kaka po ete esunga biso kati na misala yango ndenge nalobi ke mwana na motungisi te ezalaka nango esengo na motu moko te ya kotungisa bandeko surtout na baye bazali kotambwisa bandeko bakoki koleka tala boye ka boye toza nango ya dese baza kosenga biso une petite contribution botala boye ka boye toza nango des fois komona bandeko bazali kotambola mpona kokongola mbongo wana ondire bazali kotungisa biso mais soki otali nombre ya bato oyo bango baza kozela mbongo fo baluka bakabula baluka basunga mpe bandeko mosusu okorealize ke mbongo yango eza nango ya moke yango wana ngai na yo totikala kati na bolingo kati na bolingo okoluka kojuge bandeko te kati na bolingo okoluka kosala ndeko pasi te kati na bolingo na boyokani bisika mosala ezali okoluka to bana kokanisa soki nini okoluka kosala makanisi mabe te mpona bandeko nyonso te eza kobongisama ezali kaka mpona biso moko eza boye te defana kotala bandeko baye batondi esika oyo na kotuna papa bauti wapi ote papa bandeko na biso bautaki na kolotava bazali kolia ndenge nini te na ndenge bamama bakobongisaka wana ntango na koyokaka bongo ezalaka na ngai esengo mpona nini bandeko bauti mosika bakokai mpe kosambela esika bango kuna bazali na kolotava me baye kati na biso lobi papa na biso moko papa nalingi ozwa mai ya nkambo nabima nataka na libanda oui papa te papa ngai nayotaki buma nayaki mpona fete nazozonga na ngai lobi yango naye kozwa mai na nkambo na mitunaki te papa ozala koliela esika nini bamama oye obele ntango boza kosala mosala yango bozali koliesa bandeko bazali kolonga de gauche à droite yango nalobi kati na misala tozali kosala tokola na ezaleli na biso tolongola koyima maloba ebele esika ngo ezalaka esika kitoko esika toya kozwelaka kimia yango nana kolobaka chaque fois ngai susi na ngai ezalaka te esika oyo toza na mokoto susi na ngai ezalaka te kati na lipango po ete esika na koloba amen esika nde susi na ngai ezalaka susi na ngai ezalaka na mpona nini ndenge tokolataka basapato ndenge tokomonaka baproblème na biso moko ntango abimi kaka na porte ya ndako awa me nazalaki na mokoto te ozotungisa ngai mpona nini nakosi baproblème ebanda biso kaka ntango kobima esika oyo elingi oloba etuma na biso esika oyo ezali na esika tokozwela makasi ntango nabimi na porte nabimi na makasi nyonso tu moto soki ake epai ya docteur ndenge nakolobaka okome epai na docteur nana yambi yo te mais soki kaka oyoki ke komi tour na bino ata soki basimbaki yo ntango okotaki wana moto azwaka makasi mpona nini aza nayindiki epai ya docteur moni yana kolingaka esika oyo tokoyaka tozwa makasi po ete réalité ezalaka biso libanda ezali mosusu yango wana tokolisa oyo bakosengaka biso oyo bazali koteya biso yango nde tobomba yango ezwa esika kati na biso oyo bateyi biso te ezala mosika na biso po ete na ye nzambe na biso edikeke ezalaka kotala motu ntongo nyonso tozali kolamuka ntongo nyonso okotuna poni bino tutina nde bafutaka biso kaka te me ntongo nyonso te moto akenda mosala nakosi oza na elikaki mokonzi ya bafuta bino oyoka mpe bafutaki biso mbongo mosusu balongoli biso yango me nzambe aza likambo oyo ya kobongiselaka biso tata nzambe aza likambo oyo ya kobongiselaka biso likambo oyo eyela kaka te forcément nzela oyo ozali kokanisa yango
Et comme ça, tu as mon boye tungisio. Mais mon colombo, si c'est lesquels au vent boye, ah, na comprendre les tiens, ni tata linga des années la boye. Ma comme ça la gebele. Autant au vanda, ah, tata la kisangai, à l'action, ah, ngala linga qui boye parce que tala di kambo ezaki na liboso. Et on a tous un indiqué dans Zambé na biso. Ma maman fête na bino yango wana. Fête na biso nyonso tout. Mais bakamata en particulier balatse pa na bino. Nena ko lobaka. Modèle la maman mulu, ezali kaka pona bino kaka te ba maman. Ezali pe pa na biso ban surtout. Parce que oya buna ke tumana azali maman. Bon ngai na ko lobaka biso batata. Est-ce que na ko se justifier le chose na makambo susu? Et comme c'est difficile, hein? Parce que ça qui maman tale tumba bundi. Bon, on tata ko lobe preuve na ezala ki nini. Pana olonga te. Donc ezali des sonda kate. Maman bulu, la semi pana ba maman te, mais ezali des soins pesa mi libiso ba surtout. Ba ba kamati bino ba maman, ba pesi bino mululu wana. Nzamba fungo la bino, abong sila biso. Faites la bine de kalito ko yokani ha. Tout ça mala biso nzamba yebi. Nenga na lobi to pesa nyoso na ye tata nzambe. Papa, oza posa na yo yango esalema. Otika posa na biso batute. Wete mbale pele ko zo pele ko yo lingaki. To yebite lo ga de memelo problème susu. Yango na ba maman na ko dinga kato ko tumisa bino malobe bele bele. Wete de ko kota ke siko moto moko moko ayokaki likambo e pesi makasi. Oye pesi makasi yango bomba. Oye tumisio to chango musika to yokani ha. Asiswana ko ba totamana pele. Merci Bandeko Balandi. Moi, tu commenter message à papa Tezali clair vraiment. Tolandi comment papa a talisi biso mukolo mwalelo. Merci l'équipe technique mon baba accompagner biso mukolo mwalelo. Merci na papa Edouard Ricat. Wabino na présentation ezala ki papa Joseph Ricat. Biso na bino to kutana mukolo zo ya sima. Merci.